le prototype, il y a grand chanteur. Bon, prototype, pas grand chanteur aujourd'hui. Moni ngala lo barabatu ba jijaka Fally kaka parce que moni Fally a imbaka na voix ya libumu. Il chante dans libumu. Mais Fally ça la ba technique et belé ya ba grand chanteur. A imbaka na pentaduka ça la ba note belé na chant na. Comment c'est possible ngana za libosa masalanga Fally Ipupa, champion d'Afrique des Caraïbes. Nazo posé bongo, na posé bongo. Bolingo fele karamingi, so bolingo ezali mingi problème pe salate. Sikol mena mokili batu musu balinga bango mingi koleka balinga. Donc o sala pe mabe moko boye, bat balinga ko kaka. Dete baloba papa mbaloba ve mo baloba mabe ya moto, baloba mabe ya moto balinga kana misa batu te. Peut-être biso toza ba victime bongo quoi. Nzembu na koyembeza des choses. Mutu sa ko aza na voix mabe, masali nzemba kitoko esali pe succès. Ba confondanga nzembu na koyembeza des choses différentes. Parce que mutu to ko sa nzembu, même yo molo vandia. Que de mama kulutu na biso akei na ye kuna ba capter batu esali pe succès. Et je ba vie DJ Momboshi. Je ba vie belé. Ba ko mobina ko ba fête. Comment ça ba concert mais pour nga no benga za chanteur moyen. Bande ko belé bazo ngo pe en compte parce que il bangi ça qui peut bato argument wana. Qui c'est ça pas confier na bino place bande rabat ba. Qui c'est ça dans partout. Qui c'est dans partout. Mais nga préféré na les canate vana lo ba king que sera simsanga kiss. Leo lo ba bongo. Ce qui frère wana. Nga avana di ma frère wana il faut aller kalo ba ngana na betaki no kese wana we rasimbisa inga boye tona na sa boye parce que moni belé to zo ba leader rebelle ba zo ma pe ba victime. On a du gaz et du pétrole. Restaurant MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes. 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Jean. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Combé, Aigle Royal, royalement vôtre. Messieurs et dames, vous êtes bel et bien à la bonne adresse. Ici, c'est décryptage sur Congo Révolution News avec Michel Combe, Aigle Royal, Michel Encadré des Sorciers. Merci beaucoup, cher ami, pour tout ce que tu fais pour l'avancement de cette émission. Merci également à celui grâce à qui vous avez ces belles images. Il est là au Forum Belin, derrière toutes les caméras, ainsi qu'à la réalisation. Monsieur l'ingénieur Maramtunga. Merci beaucoup, petit frère. Merci beaucoup, Moussala Gitoko. Et grand merci également à vous tous qui nous suivez de partout. Si vous êtes abonnés, merci beaucoup. Et au cas où vous ne l'êtes pas, c'est facile en tout cas et gratuit en même temps. Abonnez-vous, activez la cloche pour bénéficier de tous les contenus de cette chaîne et partagez. Et c'est votre façon, n'est-ce pas, de soutenir cette grande émission. Moi, je suis très heureux dans ce nouveau numéro. Yakoyama, un artiste et musicien avec un grand art, c'est-à-dire un artiste à voix. Un chanteur à voix, comme on dit, dans le jargon. Il est là avec nous. Ça faisait un bon moment, tout le monde en était. Emploi du temps, plus ça compliqué. Allez, Kanara, qui est studio, et pas ingénieur Kadia, à qui j'ai dit bien des bonnes choses place au Talabiso. Mais Lélo, quand même, dans ma petite souffle de vie, après Bisso, ma casse, après santé. Du coup, t'en es Lélo. Après plusieurs mois, après plusieurs ratés, tout le monde en est Lélo. Lui, il s'appelle Fila Bassele. Je suis très heureux et honoré en même temps. Bon plateau Nabiso. Bonjour Fila, et comment te portes-tu? Bonjour mon ami Joe Matope. Je vais bien, j'espère que toi aussi ça va. Ça va. Ouais, moi ça va. Ouais. Bon, ça va dans mon émission en noir boy. Baro quand ça vous a dit, ils avaient voulu ça. Tout coup t'as dit tu es quand là noir tout ça. Ouais. Et ça la coïncidence il y a monde musical là, tu perdre on a biso Mimi Chikeva c'est une dame vraiment
Adam Moka soutenir l'artiste belé. Donc on a d'autres que on a écoute le lot temps plutôt il kobeta Zénith Olympia na Kinshasa en 2001. Époque où on a zalaki na azotambola na on a biso tout ça bilenge donc début na bango vraiment ya ba cause na milieu musical donc bazotambola na ser na ngai Ixi Lokende Boté Schengen il pas kufa paix à son âme ndeko na Freddy Lokende Gypsy Lokende Louise Lokende Chico Semeli Alka donc c'est la famille vraiment donc ser na nga donc yem ta présentant Mimi Chekeva dans l'époque où on a vraiment donc Chile l'oiseau soutenir l'artiste donc mais très très sincère condoléances dans la famille et puis dans le monde musical voilà. Et puis on a en profité on a présenté mes condoléances les plus attristés tout d'abord dans la famille biologique parce que ça on a oyaye ba koloye ça c'est-à-dire sa famille biologique ses enfants en tout cas toute sa famille mais également la famille musicale congolaise parce que azalaki une dame y a milieu comme on dit c'est-à-dire qu'il y a milieu il faut soutenir l'artiste d'heureuse mémoire en tout cas Moli Monaye et Manakime et puis tout en tout cas loin de nous l'intention il y a une organisation qui doit banalité il y a un simple conseil peut répondre ou à laisser la bandero tout le monde a l'élo à travers les réseaux sociaux surtout dans TikTok tout le monde a live salama tout le temps c'est-à-dire on n'en a pas besoin maintenant c'est-à-dire Moli Monamutu et puis Manakimia bakunda moyi reste après tout zongi la bozo bana biso parce que ça laisse à désirer à peine mutu akufi d'autres en ont na maleli les bad bandi déjà ko spéculer ezala qui et kena ki zongité be mazara sous na faute c'était bakangela rapé be bakangisa be menemité parce que zanzi na biso nyonso ça dit comme lié lobi comme la biso ça rendez-vous au biso tout okutana on est raté en tout cas et ça conseil gratuit à prendre ou à laisser ta manière na biso au lelo occasion nyonso ya matanga pour na bango occasion ya kozonga matière pour spéculer dans les réseaux sociaux c'est vraiment dommage et ça qui est côté merci beaucoup fila basele ana mona awa et pas ya ingénieur Kadia junior Kadia zo mono foro muluza wana na mono tar butu makasi zo bima kuna tout ça bona oui dans en plein studio à il y a deuxième album nanga Source de chaleur donc yango junior Kadia a permis à bateau dans le travail là bango on travaille dans studio belé lui aussi c'est un bon travailleur donc voilà quoi et on monte nazara na mikolo tout kutana là mono tard ouais travaille toujours parce qu'album on a vraiment album mon temps on appelle ça un combo source de chaleur voilà donc ngolo ba que amour rebelle beaucoup d'amour voilà donc amour ezalaka yango tozolo ba bolingo eza source ya nyonso tosala na mokili lozo déployer ozolo ba makambo ebe ça mambaliwa bato bazolo bela eza ka manque amour ce qu'amour ezali bolingo ezali donc toko bandere nini ko se pardonner ko se comprendre qu'on se faire tout c'est l'amour qui est la base de tout. Album il y a combien de titres intitulés dans nini et puis tout combien d'un niveau. Bon album normalement na comme déjà na 15 chansons mais na 15 chansons na ina songa pena ndinga kala na suka na ngana longola 4 na suka na 11 ou 10 deux accoffrés moko na ngeza la moko parce que na ngi vraiment ezala banze na ngomoni à 10 le bosso na salaki ezaki capté na bateau parce que ezaki na il y a 10 chansons il y a un monde a préféré le na ça na ngai entre 10 ou 11 à peu près. Entre 10 ou 11 à peu près, ça l'a fait bien parce que ne repère belé, on ba yokayo en long et en large parce que ça fait aussi un bon moment où me senti biso là moko. Non, on a un album déjà moko on ezali on entend bimisa ce que ezali virus d'amour, c'est là pébé le virus d'amour, ezali extrait ya disque na ngaka. Mais le la pona moi avant goût. Tu retrouves ngo nan tu retrouver ni nzembo stela wana yango kasi c'est bima déjà na YouTube si je sais on a bina na coffret Roya c'est ça ezaka demo na bimisa disque na ngali bosso amour fou na bimisa banzemba ba 3 heures les bosso na bimisa ka banzemba ba kaile inga na bimisa banzemba presque belé et ça système na zaka na va disque bima na bimisa au moins 3 chansons ou 2 chansons. Mais là, déjà, dans le disque, il y a la deuxième chanson, je pense. Parce qu'il y a Bimisa qui Amour fou. Et DJ Betty, on a Bimisa Virus d'amour, c'est la Pembele.
après maman disque ezobi makala te zaka na cadre ka pour base la passion na ndenge tozo kende la mambango quoi en fait. Mais est-ce que na ba blog on so yo lobi on oyebi yo moko oza concert oyebi préféré nanga. Préféré na la 3 heures. Fais ça on va pas 3 heures dans la émission. Chérie to comme na 3 heures pongi esili la mokato sala la mokato sala likopa bijelu la mokato sala likopa binemi na ba jaloux totia likambo na mesa ngai na yo monganga ya oro monganga ya oro monganga matope nanga na lelie monganga tianga mbeli na motema poisilisanga pote basusi na motema na ngai na bikao monganga bikisanga monganga ngai yo pasia na yo ki mokosa voilà regarde ton émission bon monganga bon vous comprendre yanze ba kala nzembo la ngana linga ngo ngamo na fan nango donc na mi de diango na ngamoko ne bande nzembo na 3 heures na mi de diango na ngamoko yo de diango na banane ngana de nzembo na 3 heures na de diango na Templar Masamba Nassam Masaki la couleur canton de Paris ya Willy Kosi papa na Princesse Sengi mokonzi Edgar Mangela de Brazzaville et puis na pesa mbote na Tokyo na François Owambe de Tokyo coup de cœur voilà donc Edimo Badibanga mon premier nzembo la linga ngo mingi et 3 heures on a en tout cas bah ouais biso pe Jimmy Chibanga porte de la chapelle bazo nyos on va tirer la biso Jimmy Chibanga porte de la chapelle vaut mieux un Jimmy Chibanga na bossa de mutu linga ngo mingi zali Anderson Yimbi de Montréal na pesa mbote Anderson Yimbi de Montréal donc chanson na 3 heures ya linga 3 heures na mobala Bogar bala Bogar ezali nzembo na bimisa ki na maxi single to bimisa ya na maxi single to bimisa ya Kumba Musique yango pesa la toujours kaka pona cause base la source de chaleur avec patience quoi encore ngai ngana yoka nyoso na discuter te ezo beta wapite ngana yoka nano na tchaka non de tout na yoki après na aussi la mosco débat après en tout cas sur la même ordre d'idée quand je pense à Jimmy Chibanga porte de la chapelle naturellement je dois penser à Ropsi TDS il est et il demeurera crédible. Ropsi TDS, merci pour tout cher partenaire Bossis et quoi grand frère propre et puis mon vieux Alain Tsamouna les guides de Suisse-Irlande, place au Talabiso et Angoana, en Iris, la bière expérimentée et certifiée. Au Comiga, aujourd'hui, à métro 4, au Kitina Saint-Plan, bien un numéro Nangaï, n'a-t-il de pas en Iris, c'est-à-dire pour l'ata, et à la mariage, et à la nine, Kuna Penza, tu vas te retrouver. Tu t'oses abouer, ça y est, en Iris, Yao Yangoana. Puis la basselle, et tu présenter ma condoléance à la famille, à soeur, à toi, tu es Kabiso. Car on a même ordre d'idée, on a écouté Kimanga, à mon aguipé, Kitambo tu en deuil. Kitambo peut tu perdre jeune sœur Nabiso oyo à travers matanga wana parmi ba gestes oyo ngai s'appelle singai namoni bande rebelle ba kutani ba artiste c'est-à-dire namoni Golaché namoni Célin Fumu namoni Héritier Watanabe namoni sur un même podium ba Mati ba rendre sœur Nabiso wana amour mamba ba rendre hommage et namoni bona raisonner ki omba mo na mona bango na raisonner ki omba mo ouais lokola ndanga to séparer un peu babade yango sikoto comme na tango ya biso kitambo to kofeli petit sœur na biso amour mamba déjà ngai naza camarade ya grand frère n'est pas Koufa Freddy Mamba et puis naza pe ami aussi à de on a bango Francis Mamba pasteur révérend na pesi bango tumbote yango moni na bandaki boye to linga to séparer un peu pour ton éviter ba polémique bizarre donc aza petite moko à soutenir biso trop à soutenir ba musicien surtout à Kitambo donc c'est notre petite sœur tant moni ba grand musicien ya Kitambo ba yembeli petite sœur et là c'est vraiment que donc mes condoléances na famille ngapé délégation na ngai ezalaki kuna déjà parce que c'est qui représenté ouais mabele bazalaki donc voilà ba petit nanga ba Dino Miyake bazalaki wana donc ba représenter biso et ça l'a bien mais comment on a artiste wana c'est ba petit nanga ba fiston et seko bazalaki wana ba petit nanga ba bango to bazalaki wana ndeko na douce et seko la patrona donc ami na épée ami ya mamba donc mes condoléances à batunyo sa famille tout le monde mais comment on a ce bandeko na wana ça c'est la famille c'est la famille retrouvailles c'est la famille Kitambo eza la famille voilà
donc ça là déjà plaisir so pe na za ngona peut-être na ina kini bongo mona nga pe na podium na nga osala wana ça bien ça peut la sabato ba nostalgie bien sûr tongo yemba nga osala bien mais déjà ne ba yembi on a déjà sali déjà bien ça allait très bien et si tu as place au bateau basali retrouvailles genre voilà c'est-à-dire c'est dans la paix que tout le monde va réussir dans la guerre mais retrouvailles peut ça la na ba day il faut ça na ba occasion mokebele quoi même ba fête même ba organisation même à l'occasion de rien beaucoup de artistes tout se plaisir tout c'est ça la famille j'ai soin vraiment dans ces pays là ma casse na mona ipende wana na fils ça ça la iwana bateli pas iwana qui pèse vraiment c'est tout vraiment bien et sûr la mission on a vraiment en tout cas aller là qui comme il se devait parce que à rappeler moi il y a Kinshasa d'abord et puis moi Ngembo parce que nous sommes à la base na base na ngapena moi Ngembo vraiment voilà qui ça même au ya poto bien sûr il fallait vraiment à tout prix que zong selaye ba valeur on parce que et là moi a perdu Ragnos ma gardara et l'eau moko respect a perdu Ragnos oui à Dakar et l'eau moko respect c'est-à-dire ceux qui accueillent tout garder qu'à respect c'est ça qui est plus important oh et kendaki oh alobaki oh asaki boy a se justifier ata ou accuser gratuitement mais on est na sali disque na source de chaleur source de chaleur les gens va toujours ça amour disque na zoya faut ba au Congo vraiment et ça la base les messages trop toujours mais la bolingo amour est la source de tout parce que ceux qui tozana bolingo nyonso to bando bomba to lo bimisa ya malamu to lo bomba ya mabe donc voilà c'est bolingo ezate na Congo biso ba congolais photo matcha bolingo belé hein photo matcha bla bolingo le kamakasi lo musu to no mona ngo c'est important parce que moni tant to sala ba bloko wana ba famille ekufeli bazo lela bande ona bango na ba polémique wana vraiment ça prouve que besoin ko lela bango te boyo sala ba buzz na ba feti donc il faut déplorer yango vraiment que bon reste mais dans les réseaux sociaux moi tout kanga ngote bon il y a à boire et à manger pour tout le monde hein. Tout le monde peut faire tout ce qu'il veut, il peut critiquer, il peut faire tout mais bolingo ne faut les gars tout on lobby les kambo ya bolingo ngapena na zongi la yo fila basele parce que on se rappelle bien les gens dans la studio on s'est concentré. Moi je me rappelle il y a plusieurs mois passés fila basele puis bato belé ba bien na casquette il y a chanteur à vendre na non ça qui yo parce qu'avec yo to lo ba muke oyemba na parce que yo zamp na moyembi mais dans mon fila basele la yaki na likambo ba lettre F A wa dans mon on dirait au longue dans la peau ya fila au ba ebeli au côté na peau moko boye ya bordure c'est-à-dire on tout à bordure parce que so tali ba F wana na ba F wana fallait ça F faire ça F fabriquer c'est pas ça F non c'est so to ce qu'on file les losos ko ta classement ba F yo au mis na positionné on le dit le classement ba F nyo so na yo on a au mis mais yo bon déjà yo déjà aux presse aux chroniqueur yo da chroniqueur tu te yo za chroniqueur parce que ça na idéologie na déontologie makambango merci c'est à moi de te poser cette question c'est pas à toi de me poser parce que mutamili ngara yemoko tant to ba quelqu'un obenge prétentieux non parce que on s'aime nous-mêmes tomili nganga moko tant autour dans question là j'espère que dans mutasukate na baka na za mutaliboso na donc voilà c'est humain mutaliboso par rapport à quoi une question c'est humain au moins il tolo ba yango to ba par rapport à quoi parce que ce tolobi ba benga ngai ngaba na kuta na kini ba benga nga leader ba lettre F ba F tout ba silikaki c'est polémique c'est polémique bon ngala kuta ibazo peta on a adopté comment on a dit mais ba F on bo pesa ngai. Mais comment c'est possible que Libosa Masalanga Fali Poupa, champion d'Afrique des Caraïbes, n'a pas posé bongo, n'a posé bongo. Oh, maintenant Libosa ya Moupe, Fabregas. Babita, yo peut m'amener zawana qui leader à F na eux ali na champ. Mais catégorie mususu, osa leader te, mais juste to pesa to pesa comme un leader à la lettre F na champ parce que osa laisser le F oyo. À se défendre ba taboulé ba papa ba pépé calé ba musique n'a absolument il y a rumba pen authentique loyalement en fait ngana défendre loyalement et puis so mon azo ba viona donc na am nango donc c'est lo ba tout ba lobi que non to ko pesa ba F tout ba oyemba na kibango mais yo yemba ngona am ya okota na po ya ba viona bon eza chant na ko boya te bon ba peso ba fleur ebele belo masa nga benga ami benga asler ami benga
aigle eza ye moko mibengi bongo c'est eza slogan na ye ngalo kwa naza na bolingo pour ye na robenge pe aigle pour na amour mais so naza na amour na ete naza na bolingo te na roboya yango eza nango kaka nyonso ezalaka baslogan nyonso ezalaka baslogan kaka toza baime tozaka na bolingo nga na bino na bolingo kaka parce que robeti solo nani ya master na fali pour bato bakasi olobi onka po loba bakasi olobi ka poza misente ana pena mutu na yo ya depuis c'est mon frère c'est mon frère yango montant moni ba nazo batake faire amour neza wana donc faut reconnaître tes forces na ye tant le biaza aigle masa nango za aigle pourquoi parce que mikolo venanga na ça ba plein ngam na oteka ba disque olika bino tout na za aigle j'accepte parce que j'aime c'est l'amour bon na oboye pourquoi on apprécie l'homme à son époque hein tout ça une époque nango lobi sous peut-être nzamba oluka izalanga numéro 1 na omi pe ça peut comme nanga na ba penga pe les lions de la tribu de la rumba les lions de la tribu de la rumba na omi pe ça peut voilà bongo mutakoboya wasala te nakozanga bolingo ya fila basele parmi pe ba génération na bino parce que c'est pratiquement votre génération ils appellent na oyo après ça opportunité oyemba na disque o chepe vocal wana batebele bayoka ngo et ça la bango bien que na clip ça la mate mais bayoka bakama oh ils ont des fila ou après ça peu opportunité wana on dirait yo zong c'est la bolingo te non tolobi les tozo baka bolingo moni so bolingo zong c'est la faire rigola bolingo te non tolobi boye so bolingo ezali so ki bolingo ezali mabe pe kozala te so ki mabe eye bolingo faut ça pur bolingo faut ça ya solo faut ça la pure bolingo faut ça rappelle quoi réciproque réciprocité na bolingo faut ça la rappelle ezali même yemo nzambe pa yebi il faut linga nzambe po nzambe pa linga yo so lingi nzambe te nzambe asali bato pas en faire yemo qui est l'amour qui incarne l'amour lui-même Dieu le tout puissant mais il a fait l'enfer pour le bato mabe ça signifie que toza bato donc bolingo faut les karamingi so bolingo ezali mingi problème pe ezala te sikoyo mena mokili bato mosusu balingaka bango mingi koleka baninga donc osala mpe mabe moko boye bato balingako kaka ndeti papa ye balobaka mabe ya moto balobaka mabe ya moto balingaka na miso ya bato te peut-être biso toza bavictime abongo quoi donc nga bato balingaka nga mokie so bato balingaka nga mpe mingi bango kopale balangage nanga tuna loba omonake nga vraimen naza moto ya polémique te na mpe moto ya baproblème te yango wana osala bato bien malgré clip esalama te motika bato na posa yango mpe nalobaka eloko yango mpe kaka nga moko na lobango te estce bino oyebango mpa nani boyebango kaka mpo nga moko mpe na loba te nga nayebaka yo oyebaki mpoza mutambila musiki bato bayebaki te mais ntango moko nga mo nalobaka yango déjà nabimaka prétentieux nabimaka lokuta nabimaka yango mona ya création na nga normalement fai nabima na idéologie na nga ya musique ya attaque chanteur bato ebele bakolanga couleur ya moto ya bapolémique ok nga vraiment de nature naza moto ya polémique te nga so nalobiki naliaki kwanga mais quand je passe à la télé, je mange du chikwang. Non, c'est pas ça. Dans le sens où ceux qui ont servi yo Joe Matope, il faut rendre au pesanga merci. Mais ceux qui ont na komiko na lobby na ndenge que ngana Joe Matope tous ba camarades, il y a bon musu ba zongo mabe. Mais Joe Matope tant yé moko pa lobaki yango tezo eza ngama défaut na ngane na TV na ko vraiment ko expliquer likambo à fonte so na zaki bon so na yibina professeur mo yo na ka kutasha yo chane donc ngane atana na zolo ba bazotala nga ba comprendre lo na zolo ba te parce qu'au fond na ngai ndeto lo ba bordir po ba da yo ka ngabi fo na beta pe na bordir solo mais ce qu'on a zo mona munoko na ngezo freiner mais le pe on a zolo ba mokie ba bazo sepelera raté ba do mona ma beka déjà donc mais faut mon zuba fa na tindika kaka mais ko tindika te déjà o lobi kaka déjà nganyo songa na sala kana mokili na biso tout sala po ba pesa to zo eloko te sala po reconnaissance na mokili les arabiens vraiment bien bon et ça appelle l'hôtel tout qui pas tout n'est pas ils appellent l'eau yo yemba tara lobi clip et bimate bo yeba ndeni yo ebi poza muta musique parce que ba otala pe biso o sala pe biso belé o lobela ngo même pas nanga déjà o sala ngo o yemba ngo mais to qui pas tout n'est pas moi na noza ka moi na
Ça biso mwana na yo. Ça biso mwana na yo. Mwana azaka mwana. Mais ngai mwana aza mwana yo. Mais tiens ça ata moi début dans virus, na ça tante dans virus pour. Il y a pas de problème. Bon que yo ara diki wa des ngai mais na ça nga ta mo le romoke ya cela pembele. Olobaka ke anga na yo nasali jalousie ya nini olobi anga na yo esila nabenga yo boyi kolobisanga boni ekomi kene miapo ye nabengaka yo lisusu te mokolo moko te nalobisa yo okutisinga na miso ya bato naleli vraiment nalembi nzoto mobimba nawa. Qu'est-ce que tu veux? Yolingi nini? Olingi nini? C'est la pembele papa na Moïse. Olingi nini? Pena sala nini? Yakoya bisanga. Ya nini? Nalangwe bolingo na yo. C'est la pembele papa na Moïse. Nalangwe bolingo na yo. Bon, ils ont des missions, hein. Tu vois, ils ont des missions. Des missions. Au Tinigi, on a des missions. Si, tout à fait. Parce que le micro est saturé, si on a pompé voix, il est saturé. Ils allaient l'inviter. Donc, il aime l'émission, il aime le mais toi, on pouvait prendre qui grand chanteur dans l'alphabet à fil à basser na YouTube à mon ba chanson tout à mon apprenant des babing en leader à être F Nachan. Alors bah oui, ce monsieur là vraiment c'est pas être prétentieux mais toute personne a ces droits là de se vendre. Tant mutaleki na teva pesi ba titre na ils ont orgueil tes alara slogan en fait. Là basser les je crois la bien botta la biso. Non, c'est plus en affaire parce que alors c'est pas un grand parleur, c'est pas vraiment, je crois beaucoup remarquer, c'est pas un grand parleur. Il y a un côté qui ngodi. Alors moi je voudrais tout ça l'exercice soit simple. Au bobino botal arabi so bo mesana nango. Bande ko pe belé ba ko melinga ba bio, mais exercice soit et ça la rappelle moi mon coup artiste m'sou ba ki maintenant. Artiste so na yambi artiste c'est que na la zano sur na bike na reposer ba jalon puis bino boto la biso à travers vos commentaires ne beaucoup ça pour exprimer combien est-ce que artiste wana a se comporter par rapport à l'interprétation de niveau ça la wana fila basé la zana biso to combien point de penalty c'est-à-dire point de penalty 5 ballons ça wana to placer 5 ballons sur les 5 ballons vous êtes au pesara à combo fila basé la zawana ya tambola to pesi combo ya tamboli bino obota la biso bino nde boro côté ça des exercices moko boye oui ça la que to mettre en valeur biso to zawana pour nous revendre artiste la biso on a beau koloba et kena kezongaki mais le plus important lorsqu'on reçoit un artiste c'est ça qu'on vendre qu'on mettre en lumière qu'on vendre arnaï il est là avec nous monsieur Fila Basele. Ça l'a plaisir, na bato bota la biso. Na sengu yelo moko ya Debs de Baba. Ah, ya de Baba. Micro. Ya Debs de Baba. Tikaka koloba na posoba poye feli. Ozali mfitir mama ya bana nangai nalakisa yo pe na baninga banga tika komi pesa nzoto na maseki na motema nga nazali kokamwa nakokamwa motindo yo changer mwasi azali lokola kameleon achangeaka mibali ndenge kameleon achangeaka balangi Moula ya mwasi ekokanaka na mobali te valere ya mwasi na ndako ya libala mwasi azali lokola kameleon achangeaka mibali ndenge kameleon achangeaka balangi tokenda tosotaka pafeli na motema nakobanga ye kanga matoi mama ye poto vanda ye na bolingo nyonso ye matate ezanga te presse na la vie eza na ntina te soki alandi ye okoya kobunga nzelanga bafeli ye ezala mayele
na la vie oyo kosala zoba te chéri oyoyo raminanga yoyoyo Joro matope mwana Paris mama yeyeye mwana Paris wapi wasamedia kota mwana Paris mama yeyeye. Ils ont dit que bien, je vais bien botter la biso, bien botter côte. Ma je réponds à l'émission non non fait non. Bah j'ai l'émission parce que l'émission tout ça là terme à koyemba na ba. Et ça ba exercice à koyemba. Justement, parce que moi on va chanter rebelle, on a na émission zoyemba, quoi zoyemba na live, on a micro zo satiré ça rabiete. Et c'est exercice zo zo pas king kese rebelle. Tout à fait. Abiso zo l'émission yemba kandengo zo loba émission. Parce qu'il y a beaucoup de chanteurs à koyemba ninga zo lobate. Donc pour aloba faut a bimisa voix pour yemba. Les exercices biso ba cours to zo ki amona na Sorbonne. Na Sorbonne, na king kese rebelle. Na Sorbonne. Pesanga ba moi le professeur à Sorbonne. Le moi king kese. Na sala nini on a parlé na yo. Nazeli na moni yo teo Nazeli na moni yo teo Nakomi kobanga Nakomi kolenga Naluki ba vide Katia bongo nanga babule na babule o Omotema nanga lelo ezui trude Likambo sali na kokumba yango Tina se amabele mabe osalinga toko samba epai ya yawe mapasi nyonso namonela yoro otali se zero. Bon, on a vu avec King, on a passé dans le tiers, c'est pas beaucoup pas de gars. On a gagné tiers, pour voir la gagne, on a gagné tiers. On a passé tiers pour via la deuxième pour nous yember ça, on va souffler. Da au boy kundulu. On a que tiers pour mon gagner na ça. Mambolé imbala moko. Na kina ngwana. Est-ce que Europe ça ngalo mo ya Seigneur Lay, tabulé. Vela ya. Bande ko botala masena linetie. Leki ya mopati bi barase aleka mibali mitema mikobetaro mwana ya mama ite mase bande kobotala mase na lineti leki ya sharufa mase aleka mibali mitema mikobeta mwana ya mama ite mama o bolingo ngana ye tokanga na libanga Maze bakanisinga na kanga yo na ndako ya nganga Maze basilisinga loposo epai itomelaka Maze balobi te nga nakoki na yo te na bolingo ngo maze nakoki na yo nalingise yo suka se na bakoka mwa ngai nakobala yo Jo Matope oluki makambo toi qui est bon tes papa il m'a soyé dans un esprit là mon papa oui non quand ça va grand petit tout mbara moko mais non mais tata maiko tata mai papa maman ça va le baka mo meli mai mais on me mina maman papa grand prêtre papa Wimba ya on a sepeli trop na opesa mbote la Sam Masaki la couleur éclatante absenga fila sozo Wimba grand prêtre bongo il faut mi bora rosa l'idée là va être rêve na chant mais na bois qui nega yo parce que bana prétentieux mais c'est pas grave les arabes musala tout ça là nina non moi papa Wimba mi amore mwana ya mama ngalo kola yonde kondenga moko motema liziba maloba mosala se kokolisa mi amora polingo makile kotambolanga na zotongo pe bolingo ekoyenga inga na motema ekokabolaka moto kaka na liwa nakufi na note sika na meka nga pe nayeba sukali ya bolingo mi amor mokano nanga te mokano ya Nzambe Elodie viens dans mes bras mi amor yambi mama ote ya mwana moto okoti lokola pema oyemba ngumbangu olondi nzeta malili mi amore mbonge ya mai océan
ata obokotalanga miso ekokosa te o na juge pe elodi napesi sa promesse mi amore maboko manga polele motema na ngai polele o nakundoli lisibeli mpona koya kokotara nabeleli oro viens dans mes bras viens dans mes bras. On a dit qu'on fait beaucoup le c'est tout ça, on a pour nous vendre la culture à pays Nabiso. C'est-à-dire la RDC, c'est un pays bourré de talents. Cinquième penalty. La cinquième penalty, ah ouais. Na comme si ko boulé. Na embarras. Mais faut pour la moko, na embarras. C'est-à-dire na mona Pepe Kale Yampania. Na mona Madilu système. Na mona na vient Nabiso Papitex. Est-ce que bango trop na babimeli ngai? Yo pona ka moko kasa. Ponga sko bango misati babimeli ngai na mba moko. Eba moni yo ba ngine loko la baya ka kolelanga na salisaka. Soki na salisi bango babimisi mbino. Soki basangi na bandako na bango bakomi ofinga. Awa na bela ki malade bakomi obina balobi kutunga na kokota ebembe na kati ya mboka mama rigoteka botika ngai yo navanda na ngai yo fila basele bakoluka na kufa jo na kufa Vitex nakena ngaka bongo mama wapi papa na ngai papa wapi mama na ngai ayambela ngai yo papa matope o likambo yo rama ngabonini ra mama ngara kumba aye ngabonini robi tota jamona ngara kumba aye oh tu kira Pepe Kale quand ça bango de quand ça va grand peut-être tout to longo bango ça to longo la te ngai kolite buya na sambwe pona likambo sa bolora salinga nakokite namona pasi mama bolingo likambo sa boloro salinga mama etikali elembo na motema lokola bilembo basala Yesu na maboko na sete ya bayuda na ngombongo ya gogota mama zabolos da jedemo kaka yo yuda na ngai lisusu monamu kanisa leta passé oye ambanaka tango tosalaka na yo bolingo mama olobaka na ngai chéri matope nga na lingi yo na pena tokende na biso bongo na neti nga bona ki da plaisir fort pena pona ki yo mwasi na ngai ndako mama ya bana na ngai pasi na sona komona se pona yo na bana yango Vekale toke na ngwana baza na batembre presque moko na grand ninja. Oui, baza bakoli bango tu baza bakoli na cité moko parce que ça qui c'est l'histoire histoire to zalaka Pepe Kale na grand ninja baza ki ba rival ya na quartier parce que Pepe Kale za ko s'approprier na timbre wana madilu pas ayi ko bima parce que ba uti na bakuba mayo ba uti ba comme makuba parce que ve Kalaza na pire bakuba ve madilu ba salaki bakuba mayopi donc ba toujours na rivalité wana na ba voix parce que timbre moko ba ina timbre moko non mais personnellement n'eka to survoler ba grands artistes wana Dieu pose jeune évidemment. Mais autant la lélo de musique à Congo, ça sincère n'a pas de biso. Oui. Est-ce que
autre temps, autre mœurs, la musique à Congo, toujours maintenir la valeur, il y a la langue nzembo par rapport à la génération d'aujourd'hui. Bon, Valère, il y a musicalement, oui, mais chant, vraiment, chant, on a dit, bon, on a critiqué, mais ça, quand on a le chant, on a compris, mais on a toujours, gouverner musique, il est le bon chanteur. Mais ok, pour gouverner musique, il faut un grand chanteur, ou vous allez un grand chanteur. Et créer des débats entre entre bon et grand chanteur. Et créer des débats, c'est pas plus comprendre. Est-ce que le logo explicitant? Bon, on dit que le grand chanteur a un style tout, a un style tout, a ouvert un style tout, et puis bon, a une technique est belle. Et puis pour expliquer, on bien un professeur, mais l'ito il moutou et aux artistes, aux chanteurs. Donc même mélomane on a besoin de l'ito en fait pour bailler baraba en fait, parce que un professeur pour expliquer on vraiment bien. Bon chanteur azali moto azo imba bien, azo imba na note, azo imba ne bien, ba azo sepela nango. Mais azana ba souffle moté parce que koimba za paiement nan déjà. Eza paiement, koimba za la souffle paiement. Alors souffle wana ba grand chanteur mazara na moyen ko sarana na ba souffle nango. Parce que faut chanter aussi na pentatonique de Kinser à l'obara. Obandi voix, obandi nzembo na deuxième voix, na kati na léger. Na moi encore millier ok moi likolo après quitter le monde bave bando mbabo monu mi amore mwana ya mama ngalo kola yonde kondenga moko motema liziba maloba mosala se kokoliseur mi amore bolingo makile kutambola nga na zotongo non ça la ba mélodie non ça la ba couleur moko te ba couleur faut ça la ga ebele en fait parce que mingi nga vraiment na des fois pour expliquer on a professeur grand chanteur azala na face à la complet les la génération na bino c'est quoi l'exemple milona longoli yo zala comme le zanoka le roi mélomane qui est le prototype il y a grand chanteur le prototype il y a grand chanteur bon prototype pas grand chanteur aujourd'hui moni ngala lo ba ba jijaka fali parce que moni fali aimba na voix ya libumu il chante dans libumu mais fali ça la technique et belé à grand chanteur aimba na pentadouka ça la note et belé na chant un grand chanteur faut ça la note bon terme on le bara faut ça la note et belé utiliser ba note mo na chant vous comprendre na façon de chanter. Ndé on va bien un grand chanteur mais la génération à lelo na ko humilier mutu te mais muto yo na ko ba na génération à lelo na ko bien grand chanteur à génération à lelo bon azo na litoyi na vraiment litoyi na nga ce n'est qu'un avis nga na litoyi na nga vraiment ils ont reconnaître des grands chanteurs lelo te ba grand chanteur bazali o bana ba succès makasi vraiment te mais o bana ba succès makasi pena lelo na Congo nazo mona mingi bazaka ba bon en fait bazaba bon. Mais fali azo emba azo sala ba en pentatonique azo sala ba sala qui grand chanteur na chant mais ça difficile pour pas comprendre en parce que fali ba note muso sala la musique pour oyemba ngo il faut sala grand chanteur faut na appelle ma ida ko yemba yango za grand chanteur moni bango tout bazo utiliser musique baza musique a le monotonie na musicalement ben ngainge bazo rythme ya tabulei mbe ba modifiango ya umla tout ba yimba kana ba yimba na musique moko mais fali na ba chana esozo mona zo yimba azo sala ba azo yimba boye azo kendaka c'est ça un bon chanteur un bon grand chanteur mais il est à la voie d'être un grand chanteur il faut bon ce nabi azate bon je peux dire fali hein, c'est un grand chanteur aussi na génération à lelo mais na litoyi na ngate polito inanga ezo reconnaître ba papa wemba ba taboulay c'est dire pour moi pour nandi mamutu eza trop dire ben oui Loka Kanza grand chanteur parce que l'obi génération na bisa lelo tenateur otani papa wemba on a vu Loka Kanza c'est ça c'est grand chanteur papa wemba grand chanteur Loka Kanza grand chanteur que c'est grand chanteur génération na bi bato ba gouverner qui musique il bosso bazaki ba grand chanteur
mais lelo bato bazosala basuccès lelo eza babon na bamoyen na moyen lisusu moyen chanteur bazali nga abenga mutu faux chanteur te mutu azoyemba na note moyen eza mutu oyo parce que nzembu na koyembe okosala nzembu mpe ya kitoko nzembu na koyemba eza des choses mutu sa eza na voix mabe masali nzemba kitoko esali mpe succès bato bakonfondaka nzembu na koyemba eza des choses différentes parce que mutu to akosala ni nzembu même yo molo vandi awa teke de mama kulutu na biso akei na ye kuna bato bakapte bato esali mpe succès ezwi bavie DJ Momboshi ezwi bavie pebele komi mpe star omosala baconcert mais elingo mpo na nga na kobenga aza chanteur moyen mais grand chanteur eza mpe loko mosusu donc nga naza toujours na difficulté mpo bacomprendre nga bien mpo naza professeur te nayebi nango koexplike yango est-ce que oyoki ndenge héritier a honoré bakesterien oui la chanson de la République oui si oyokaki yango école pena école héritier aza na facilité koyemba keser parce que auti na maison mère ezalaka Victoria bis maison mère ezalaka Victoria bis parce que wera idole na ezali kester wenge bimi na caché ya Victoria Leison alors tant bato batiaki wenge ka babaki ke wenge ezobeta lokola Victoria il y a beaucoup des interviews même keser alobaka tant wenge bimi balobi oh kingo bimi sinze moko boye mulolo parce que bazoka voix ya keser na kati ba Marie Paul ba wera bazoyemba na kati babimi na idéologie ya wenge yango ntango bato balobaka ba 12 bato balobaka biso na Victoria ezali mpe mais na ndenge mosusu neti balobaka opesi wera mbote wera ndimi te mais biloko na biso keser asala biso yango déjà nous keser nous faisait expliquez biso na mais oui keser au monde opesi pe na mbote bonjour presse bonjour presse bonsoirité oui ceux pour insister à genoux dit il va sur dire à genoux c'est pas gêné au fuka na ndinga malembe aye pena longoli mokoto na ye weson asimbishonga likolo au fuka mi pena boye pas makada pour comprendre l'idéologie ta biso una ba relaxation ba arche to bota la arche we ratambolaka et ça arche biso to apprendre ngo na Victor Eleison minga na mona video mo oui binana mala sipeda bo nga bi le roté dia sali non le roté et au monde siko au monde que leader musicien azo présenter musicien na ko diminuer musicien on a décret ba 12 côté l'équipe po bino ba 12 ya wenge za 12 ya hypocrisie biso beleza même ya TV personne le roté dit rien dit oh ngana vana même na ba vie Didier Masela po ngana beti na wenge musique à maison mère ya Didier Masela tant ba kabona na wera OK ngana beti na maison mère Didier Masela il nous parlait que tant to zaina to vaina Didier Masela depuis ça soit biké petit biso wana ngavana ko tapa kester abi petit biso to zaina aussi pas kester to peut-être na lubuzu pas kester to c'est la vie qui ti pété to vandi wana au mona bu via kiti biso to dire mi via lobby pété via telemi kaka telemi ti via koti biso dobito kenesi to moni vie et c'est non ba wera ba monango pa Didier Masela et kasi ba ngo landa na maison mère et ça biloko to zongo na bazongo na Victor Eleison kesa oyo hotel po mona kitite a terme no longi bo abimi faut bo comprendre ça moni bino bokei bokine aussi mo aboni binot ah ouais et ça idéologie to loba yango na loba yango Boto balobaka lelo ezali nga na mona ngo na Victoria mais wenge changer ngo de ba. Est-ce que yo kutana pe ne logo mo ya yo personnellement na nga Victoria il y a 12. Mais yango na zo meto ma. Il y a yo mo personnellement. Au 12 et 16 jours pe na nga Victoria. Biso benga ngo kunkunku en fait. Kunkunku c'est zo. Kunkunku so ako kunkunku ezali. Yo c'est zo yo. Ezali nene. Mais kunkunku ça peut-être ozo yemba olingo yemba ba mone penoko yemba boye. Au moins on chanter moi ça matin quand il m'a été ma ça matin à ça matin na podium ah oui m'a été ma bête comme tu jusqu'au yo kitsaye o kitende na mikono o kiteta au moins telle opéra boy et même ndenge bete meke so yo tuna e bete meki bo habite yo po yemba yango te biso to sa interprétation ah bimiselo ko ba ma coller ba yemba ki yango ba petit presse ba yemba yo po sa interprétation ya yote non ba idéologie obiso to mona lelo ya mona ngai na kola ngana mona ndako. Mais moi ndambo ki yanke bat bamona nga da zwango na Victor Eleison. Ya mondo yokutana ngina ngo. Oui, il faut s'adapter. Oui, il faut s'adapter. C'est bon to yuma. Biso na Victor a déjà autant la normalité. Ngale on a comment autant la normale le loctan na tikali na van na poto yango na comment autant la normale.
mais la victoire le tam la normalité yango moni arche yango yango wera za la nango parce que wera za petit Kester wera tam la normalité il faut malasi mais la malasi biso to apprendre yango déjà oui peno pesi vie mbote c'est bilo wana wera zongo pas Kester iyo ka batabandundu batabandundu on a monté la République au côté de moi j'ai suivi une vidéo na moni héritier na moni wera na mona wera ba obi na nzembo de la République bon c'est bien quand même ouais c'est ça les fierté d'abso Victoria on a félicité héritier le logo na salagi pena rythme na bsa Victoria le son vraiment c'est bien ya nga mo pe déjà na zo bande na disque na nga zo sala na zo bande la style na bsa Victoria na bande la moi tête muke au kosinga fumu c'est ben nango et puis ba cri ya animateur na nga kini ba sala yango ya sika ouais on va faire intervenir peu ba bande ko no mususu ya ancien Victoria ou bien yo moka na groupe non te na sa na groupe na ngai na sa disque tour na ngi vraiment na disque na ngai na ba ta groupe na ngai bango ne vraiment bazo bango venant de tout ça là bon sala na ba tumso apoto donc ba vie popoli po ba beti guitare ba junior kada de autant comme on a ba vie Flavie Makai ba beti ba basse ba Michel basse ba beti ba basse ba équipe ineza makase mais est-ce que Fila question de curiosité hein? Est-ce que Lelo je me rappelle à une certaine époque on a vu l'artiste à diaspora que ça la moi retour mob au niveau du pays et puis bah s'imposer qui paye notamment Félix passé quoi avec qui issu de la diaspora à zonga na Congo pays à salipe groupe à salipe mamaminen moi reçois kufa ou na tetragama kufa na bosan commune Colomani wa senga je me rappelle encore de lui à zonga pe na kini c'est rien écoute azara moi rival à wazé qu'on a pas proverbe banine le vieux nabis le vieux Karamapa il est pas issu de la diaspora et tout mais qu'est-ce qui fait que Lelo Vaguana et à Kosasu, c'était par rapport aux artistes aux résidents, que tout le monde a l'élo, qui artiste résident du côté de la diaspora, mais à Zongi na pays, a créé par un mouvement sur le niveau de la musique congolaise. Bon, pour nous, on a ezaka pour la mission diaspora au monde l'élo monde de la musique qui est changé. Musique qui est comme ça on voit ma parti politique. Même nga mon azomona na artiste na mixti c'est danger mais pour ba mon nga il faut na sala émission mongo na sali polémique pour batala ngai. Polémique vraiment toujours si musique d'abso sima musique d'abso vraiment continue à système à polémique donc le pour ça la succès makasi il faut odiembe na succès mutu moko boye ou bien il faut ça la polémique il muteza pena la base ya futilité quand tu tournes la musique donc et bien ba comme ba star pour na art ba comme na star pour na futilité bouzoberi donc voilà quoi vraiment c'est trop dire quoi. Il y a vraiment trop dans l'état vraiment faut donc ça école classe faisons à trop école tu donnes comment gratuité déjà gratuité zongi mais faut pas donc c'est là-bas na volonté à kotanga pour bana batanga bien il faut bana bandolia non bien il faut bien manger pour batanga bien pour na gratuité c'est le roman alamu mais première chose oyo mutako ça la bien pour andimaye pour mandat na eza réussite eza peuple ali bien parce qu'en mangeant on peut faire tout. Ventre affamé n'a pas d'oreille. Voilà. Donc, pour nous, donc, vu que le gouvernement a fait Fachi Béton, tout ce qui est de rabato, tu peux chance. Habite à ce côté social, pas de lié bien. Après avoir mangé, le peuple se soigne bien, pas se soigner. Des choses là, ce qu'on réussit dans la vie à Moutou. Tomber l'intelligence. Ça fait longtemps, plus de 30 ans, l'école n'a Congo ici là. Bouzobe comment on a ri. Il faut ça la bouzoba pose à la reconnaître. Il faut ça la bouzoba, faut voler, faut détourner, il faut ça la tout. Donc ma bé comme il m'a là mon Congo parce que enseignement ça moukié. Alors pour réussir enseignement malamu, il faut le peuple baba na odamé non déjà. Alors mki na tongo a militi l'essentiel to lukara yango no mili na tongo au militi na midi au lieu quelque chose moi goûter na soir au lieu c'est ça qu'on cherche le minimum en fait un minimum yango to luka même ata ya bolongo li après midi bata ça alors moi na classe à déjeuner et puis moi na avant que les classes na tongo à militi na ye tanga uta classe à dame
enseignement tozoluka yango wana loko tozo biso ba artiste et donc faut tolobaka yango wana na gouvernement tozalaka ba diale loté et puis un président république ba kumisaka été na grand idéologie vraiment na idéologie nanga président république ba kumisaka été parce que soko kumisa président république té ba o ba tu ba na na épée ba robanga ba kumisa bango parce que sur les qui fati beta Jalelo au sali jalelo donc c'est à dire muto sali jalelo tant a roliambongo à l'état na jalelo yeba ba osali jalelo na kwene toza l'avancer té ya na ba grand monde de pena ba grand monde il faut longola ba photo ba président république na ba nzela bo longoli yango penza ba gère ba ko yemela ba président faut si là président faut si un bon président faut tika pena que ah ceux qui a ça les sous-té tout le ba iloko isapona ye Bilimbo. mais ce qui est important na vie humaine ya bato bien manger président Fachi Beton l'autre c'est pour l'année parce que tout le monde le justice est comme connaît moi bien La ministre constamment ça va et comme connaît moi bien ba détourner tout comme malgré tout ba bon toujours récupérer mais au moins toujours dénoncer maintenant ba détourner na mais là on gagne na roloba il faut peuple manger ceux qui battent baliété même biso to éviter chance na européen ça mon compte mais ngana nga biso to bato to na pour ça vraiment mon compte à réussir parce que soka réussir té mboke zongi sima nga pendant que les autres avancent voilà nous on recule tant que vous souhaitez mutu à cause et que simba té ce que simbi pété mutazala mutasuka na nezali mutazala perdana peuple Phil très rapidement dans l'ingate to kabwana parce qu'on est tout le monde qui aime vers la fin avant tout on peut savoir programme nayo parce que album est commis kokende lobby bien c'est 4 matin tous album tous la paix affiche en même temps mais dans l'ingaki une toute dernière question avant to kabwana nayo ngana la nagipe artiste musicien ancien animateur il y a Wenge Mesomer Tigre Lobeso je la saluer place au Talabiso dans l'année et là on est moral Lobaki ngana ngai pena meka ko réfléchir en haut na eu en tant qu'artiste parce que selon ses propos après ces conseils na bande ko belé surtout na baseur na biso belé oyo ya média kaka oyo injure comme le roi mboka na bango c'est-à-dire au baza ko s'accrocher au profit ya ba musicien après ces conseils pour dire que bino ba musicien vous savez ba pentacle vous savez to boki la ba to ba envoûtement c'est-à-dire ba ndeko belé oyo ba link ko kota ba conflit ba musicien sans pour autant ba place ba conflit on les autres ba to ba vina ba en danger est-ce que yo peut en tant que musicien lelo fila ba c'est les pentacles les ali so pe ba lelo mutu moko na sima na yo asa pe na moi keba po place ba conflit na bino zo ba na tozo yebate bon pentacle ba kisi ezalaka pa ba musicien te ezalaka partout hein ezana domaine tout qui c'est ça na domaine tout mais ngai pona ngana koloba ngana ko juger mutu te pona yebi na mutu te ngana milieu musique ngana mona vraiment na betina king kesser mené na moni place à la qui c'est ils ont existé qui ça existe quand tu croyais na nzambe nzamba zali to mona été longa pe lokwa na mona qui c'est na kondi mate qui c'est zalate pour satan zali ezali bloc comme satanisme tozoloba parce que satan zali mais ngala mona mingi bente ngala eloko nazo betaka c'était yango nazo ba gouvernement na faut ba enseignement faut pas enseigner peuple na base même biso to raté bana lelo na première primaire bala ka bango 1 plus 5 à la 2 ba mataka parce que na tango na biso kala to no tanga ba cours ba éducation civique et morale SCM na peut-être que le ezala pour na éviter je pense que zali civisme en fait civisme ezali sustena parce que classe c'est comme l'X dans le Congo en fait. Faut tout la l'X esprit à luxueux. Il faut la droit à mutu. Donc classe est important pour la mutu. Mutu faut les cas première primaire ti au moins na première CEO, soit même à kimi nae. La base est ça. Base faut ça là parce que tout sur éducation na famille, éducation tout sur en open école. Ce qui va place au mi balé aux 8 aux en place monsieur soutien. Commis danger public. Commis danger public. Il y a un moment dans le lobby, ça fait longtemps, ça fait plus de 30 ans que les arrations na Congo. Donc ma bé et comme le loso mutaye ko lo malamu a on allait écouter. Donc il y a mon bananga il faut na bêta ba bordir. Mais le kana ko bêta bordir te et mission na ngeza la suivi vraiment te pour ba bordir ezate. C'est tout solo. Donc ba bordir ezate. Donc les éducation ba koti bato. Mais muto aza mayele aza bien enseigné l'école a tangi na classe a yebi savoir vivre. Il peut pas donner de vie na bato belé.
ndeti nga boye batebele ndeti ngatu boye nga batebele na yeba batebele ka pona ba camarade nanga. Moi chez moi à la maison mes enfants ma femme batala bloquante parce que c'est interdit par la palais. Sur la monde hôtel loko moko boye donc ngana na pesa mutu vite. Nga ba tutu ba sala ba chroniqueuse ba tout ce que ba mona kawana ba lo barawana. Ba tutu na mona bango na nzela ya balabala en fait. Mais nga moko na fina mutu bona tala na pesa ba vie. Non. Biso mo photo pi mila ba to pe ba vie ngo déjà. Au moni loko mutu ba déjà na premièrement à lobby premièrement occupé. Parce que toujours comme mutu mingi tant mutu moni que censure les boss fait ça la biso mo ba consommateur. Biso mo ba consommateur. Nga chez moi à la maison c'est comme ça. Nga bana nga vraiment ba yebi na bango même moi mes frères bande ko nga ba yebi ke loko so fille azali wana batala raté. Et puis nga déjà na ko critiquer mutu tous les batutu ozulu ba autant akomona bango ebelenga na yeba bango te. Parce que na ezanzela na le karaté. Donc bazo préfère ba ko kabuzo ba kebo qui logique. Dans ma moitié, c'est un musicien, il y a Babouna Boye, Bandeko Bele Bazo, on peut en compte parce que il bang ça qui peut battre argument. Qui c'est ça pas confié na bino place Bandara Batbaye. Qui c'est ça dans partout? Qui c'est dans partout? Mais ngana préféré na le kanaté vana lo bake king kesser asim sanga kiss. Le lo babongo. Ce qui frère wana. Nga vana di ma frère wana il faut aller kalo bake ngana na betaki no kesse wana we asim sanga boye tona na sa boye parce que moni bele to so ma leader bele bazo ma pe victime. Par jalousie, par moi je suis razo ko sali loko mutu asala raté a rebouler des ezakis. OK, mutu na mutu la chance n'enzamba pesa na mokili. To critiquer batebele mais tant que ça na ngote mais bato to critiquer wana déjà passion bazara nango ngana za artiste déjà. Na yo ka rapper bat baloba mabe po na ngo fila za boye mais passion ngana yo kaka. Bat baye ba ngote. Phil Lazara boudeur, Phil Lazara trop sûr de lui, Phil Lazara orgueilleux. Non, on a la gaieté, donc nazo gaieté et puis c'est franc parler dans ngande muté sala rabatu, on dirait mon za hypocrite, nazo makila mukia bangala, on a sur la moli comme na betimba la moko na longo na ngana 6. Il a passé on est pratiquement arrivé à la fin. Lelo Tolobake, album est commis à combien de pourcents déjà? Tu consommes encore plus ou moins? Album na biso est commis à 80%, plus de 80% déjà. Donc on a tkali na mixage il y a 4 chansons. Et puis bientôt ba fiche Zobima. Album na nos sources de chaleur Zobima Kalaté. Qui est derrière toi? Autoproduction, to ils ont structure ça si maintenant. Disque du lobby. Ah mais qui est derrière toi? Ah qui est derrière moi? Bon, bah c'est belé, hein, mais au hasard, nous vraiment numéro 1, c'est Stella Pembele, les grands de Coca de Liverpool, SP Prod Bar Liverpool, et puis en collaboration avec Templar Massamba, Sam Masakila, Dem Service, et puis voilà, na Mokonzi Edgar Mandela de Brazzaville, il pas aussi Mangana Makambango, bon, mais en collaboration vraiment. Mais moi, toi, en tête, tu as dit SP Prod Bar Liverpool. Il y a cela Pembele yepe muna yembele bien on a belé nzembo ya virus d'amour batu ba ya vena ba consommer ango ezan chanson moko bien kalaté disque zobima donc 2024 que si la té disque zobima nango déjà fil la bessele na plaisir wana et puis na ça la pikne day na boss jonga okula place hôtel abiso be de bonnes choses na et puis bande retour ba c'est produire wana et masa na ya alligator CNN yango wana bande retour pour ce produire wana kovo nani kovo jonga okula les boss nana ngo mukuse kovo jonga nani de mukuse kovo comment on est kovo Roi David kovo depuis sur botte jonga okula Bob jonga en tout cas équipe Momba c'est bien botte yo kabona ba équipe nationale groupe to beta les équipe nationale place batwaze belé to za belé ba Suzuki to za la wana mais mon dans na activité nenga na activité na salaka Suzuki ma mnae CNN mais to se retrouver to benga ngo to pesa ngo lokola léopard biso to le ezaka léopard pour na l'artiste pose en forme pour to sala ba 2 mois ba 3 mois ba 4 mois ba 5 mois ba poto sans chanter sans danser nous avons topé santé, c'est pour la santé on fait ça. Et alors le footballeur c'est pour la santé. Voilà, c'est ça. Oui, c'est ça. C'est en forme. La sisi nanga kabona ba oya yo ngana sisi nanga. Ngaba oya ngana komay ba kombote na sel ba kombote du mo ba di banga sina ba ki wasam dia kota Palme d'Or.
Et puis nakopesa mbote na vraiment yo borano ba tout le monde kem keponga na yanga pe yaka ko yanga vraiment ya yobe kimi hein na si ça qui déjà nakopesa mbote na Joël Mabele ya petit sœur nanga Kandi la japonaise nakopesa mbote na Ale Makango Nathalie Kisema bana Paris na pesi bango tumbote. Et puis ba kombo se be na bossa na mona ekoma émission ba kara motema ah mbalasima il y a Willy Kosi papa na prince Sengi na bora qui est déjà il y a Ricard de Lumbu il y a Alphonse Mavuela et puis ba toi ça veut me belé hein vous belé mais nazo bossa na tout est bien qui finit bien. Merci Marnoto, on a été là au four et moulin, de toutes les caméras ainsi qu'à la réalisation. Numéro Nabiso Yangoana, Bolé Mabiso Teba suggestion, Barimark Nabino, on en a besoin pour faire avancer ce travail. Moi je voudrais également, à travers cette émission, beaucoup de force à toute ma famille parce que j'ai perdu mon neveu, mon aventure en Angaï. Alain nous a quittés à Tikaribiso. Depuis la nuit du dimanche au lundi. Tikakibiso, à côté à Yamaluku, il a connu un accident. Corps et mon a quitté 2 jours après. Merci beaucoup. Cornaé, il te retrouve à Kiango. Comme il est déjà presque en état de décomposition. Et puis en tout cas, beaucoup de force à toute ma famille, à ma maman, qui est la grand-mère d'Alain qui nous a quittés. Moi, c'est Naé Pati. Moi, en tout cas, parce qu'Alain nous a quittés, il nous a quittés à 44 ans, mon neveu, mon grand-père en tout cas, famille mobile. Ouais, mais c'est beaucoup de force, merci beaucoup. Et puis, on peut s'emboîter la patience et moukende des longues jambes. Ah, patience moukende. Ah, tout ça, moi, Pembe, il gentil. Il y a soutenu absolument, vraiment, donc voilà. En tout cas, des longues jambes. C'est un mot très gentil, Nazara, vraiment gentil. On a appelé sur mot patience Mukendi. Je suis pratiquement arrivé à la fin. Je vous dis d'ici là, portez-vous bien. Bye bye. À la prochaine.